cherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître. Shalom, shalom, topesi mbote partout. Tozwa minzambe apambola biso, nzamba asali biso sungolo pona tokuta na susu mkona lelo. Topesi mbote partout. Shalom papa. Shalom mama diakonese amen sita. Amen, nzamba zwa lokumu. Amen amen. Tobondeli. Topesi yo lokumu zambe na bomoi na ngoya. Opesi biso manda pona to prêcher la bonne nouvelle. Oyo opesi biso to kabona bandeko o bazali kolanda biso. Présence Saint-Esprit à la carte na biso na plateau. To bengani ngwana na Satan na plateau nzambe ke biso bikauka. Bandeko bazolanda biso bapambola malobo za place na bomoi contribuer na vie na bango mokolo mokolo. Osali biso na kondi mono de Jésus. Amen. Amen. Nzambe na biso azwa lokumu abongi na nkembo na lokumu na machanjoli. Temi na biso ya lelo ezali mwa basi ya basali. Basi ya basali. Nzambe azwa lokumu abongi na nkembo, abongi na lokumu, abongi na machanjoli. Soki ete mosusu azate akosala biso ngolu, yende kaka mutu azongisaka biso na nzela pona maloba ya nzambe, pona liloba nzambe. Mwasa musali na eglizi, to basi ya basali na eglizi, bazali ba mama, lolenge na bango ya kozalela, ife ezala lokola ba mama penza. To lolenge na biso ya kozalela, ife ezala lolenge ya ba mama, lolenge ya teke lokola mama te to lokola mundimite. Oui, eza na basi mususu ya basali nanu bakoma na bango bandimite, basi mususu ya basali baza bandimi. Oyo nanu bakoma bandimite, tokolo bakenda nanu bakoma bandimite, me oyo aza mundimi, mwasi ya musali. Me toli na biso ezali, ata mutu nana komi mundimite, toko pesa toli. Me mingi sikoyo awa liloba nzambe zoloba, na basi ya basali, tolandi liloba nzambe, totangi verse, naibite papa ko baksa. Te mama ata ozoloba basi basali. Omoni ke basali baze bele na kati église encore. Amen amen. Église de bengi corps de Christ basali baze bele. Siko fo limbola malamu mama mo ozolanda biso. Ta musupe mbana za musali. Me musala ngo yendengi nini? Fo ba ko limbola basi basali, basali presse batutuna na corps de Christ bazaka basali. Mundimba ko za musali. Okay. Ya mubale ko za pela mwase be musali. Donc fo ko limbola basi basali banani. Banani bakoza la basi basali o ngolo bila. Nzamba pesio pono kutoka bula na ba mama mususu basi basala banani. Basi basali na basi basali na église. Donc basi basali tokolobela basi ministre bazali. Ba 5 ministères. Bazali basi pe ya basien bazali, basi ya badiacre bazali, basi ya tokolo ba département moko boye bazali. Donc musali nyonso tokaka na kati église ta mususu mukambi ya groupe ya département ta mususu mukambi ya département papa ya ba papa ya ba mama bani ba kote nyonso tu ya ba kote nyonso tu kaka mais quand on le bila basi donc mukambi ta mususu ya ba papa ta mwasi na ye mukambi moka na église kaka tokoloba ya kota bayembi ya kote suki ya banini eze bele kaka bakambi baze bele na kati ya musala nzambe to église ya nkolo. Donc ntango mutu wana bayebi ye déjà kaza musali na église papa batalaka pe mwasi na ye. Tango batala mwasi ne bamona mwasi ne pe face à l'exemplaire. Il face à l'exemplaire nde nini mwasi na ye akozala mutu moko talukaka ba problème. Donc mama na kati ba watu donc ten on zama pesio tanke mama ozape mwasi musali donc la isike ngo sunga basi ya basali. Basi basali basi ba pasteur, basi ba évangéliste, basi ya ba prophète, basi ba docteur, donc basi ya basien, basi ya ba diacre. Ba ngwana sikona basi mususu mobali tamu azaneka aza mundimbe azali na kati mo nzambe ba pese charge ya kozala
président ya département papa donc basi sur azali président mukambia baye donc basi na bango sikoyo bango sur ngolo bila sikoyo na le pona bato sumba sungama etanke basi na kasi ya église encore ya to ko sungama po esengeli sikoyo mutu oyo azali mokambi tokoloba na église ifazala pe exemple oyo sala nini ya koteya ta musu mwasi ta musu mwasi azoyeba te to basi musu bazoyeba te mingi batikilaka basi ya baministre ke basi kaka ya baministre nzoka te ya ministre te biso ndenge toyebeli banda kala na basi ya badiacre basi ya badiacre bazalaka basi ya basien bazalaka vraiment basi moko bazalaka bizaleli moko ya malamu bazala exemplaire bizaleli moko ya malamu penza bazalaka na kati ya lingomba to partout na kati ya quartier baza pe oyo ta mosusu kutu ministre abali ta mosusu moi jeune fille moko ya 18 ans ya 20 ans donc omona mwasi oyo ya diacre omona pe encadré pasungi pe mwasi pe ya ministre pe azwi pe batoli moko malamu bizaleli moko pe malamu na nzela pe ya mwasi wana po ye se akola deja na kati ya alléluia se akola deja donc azali ata bizaleli ya malamu donc esengeli na biso tozala bizaleli ya malamu basi ya basali nyonso to mais tokoloba basi ya basali nyonso to bizaleli ya malamu eza na basi mosusu mobali ateyaka ye mais mwasi mosusu nana yambi yesu masiya te aza mopakano tokoloba wana ndenge mosusu mais tozoloba mingi na basi oyo baza pe bango pe bandimi bango pe baza bandimi baza bato baboti mobota masika botama ya sika kati na Kristo to bango pe baza pe basali pe na kati ya église de lingomba po esala makape kamso mwasi ministre aza ministre na kati na église mwasi na ye aza protocole siko mwasi nilikuwa za protocole fazala pe exemple pe na kati pe ya lingomba mais tango aza protocole alataka ndenge moko ya mabe kolata tango azokolata ndenge azosala mosala protocole donc azolata ndenge mabe elingi lekisa bizaleli nene eza ya mabe eza ya bien te tango mosusu akokozala pe moyebi mais elateli nde kaka na liboso ndenge alataka azolata ndenge moko ya mabe donc bizaleli nene eza ya mabe donc bato baomona deja ke mwasi yango mwasi ya ministre aza moyebi ayembaka na liboso mais kote ya kolata alataka nde baminijipi alataka na ye biloko moko soki ya ndenge nini donc aza na ye songi aza na ye abundaka na ye aza na ye aswanaka na ye bizaleli moko ya mabe donc yango te kokozala te donc wana sikoyo yango moto ezalaka epanzaka musala nzambe donc esengeli bizaleli ya basi ya basali ezala malamu na kati ya église na kati ya bandaku na quartier partout tozaleli alléluia totanga eloba amen totangi na mokanda ya batimote 1 Timothée 1 Timothée chapitre 8 pardon 1 Timothée chapitre 3 1 Timothée 3 tokobanda tokotanga na verset moko na 11 awa lobi boye na bandeko obozolanda biso bobandela bino kotanga patia 8 mpona 8 balobi basali mais mpona basi ya basali babandi yango na 11 yango bandeko na ndako bobanda na 8 ti suka nango bosuki na 11 ndenge na kotanga na 11 balobi ke boye basi na bango donc basi ya basali mpe basengeli kozala bamama ya lokumu mpenza bamama oyo batongaka te bamama oyo baza lokoso te na nyonso kasi bazala bato ya kokoka na makambo nyonso ya bonzambe amen tozomona awa bazolobela biso ndenge wana mais sikoyo likambo kokamwa tozomona basi ya basali kote ya kotonga tozali kote ya koyina tozali kote ya kokabula tozali kote ya bamabe ebele tozali wana sikoyo eza mabe awa liloba nzambe ezopesa biso toli tozala bato oyo ya kotongaka te tozala bato ya kotongaka te soki moto asala na kotonga te lingela esasala bizaleli ya malamu basi ya basali surtout tozobanda na baministre
Donc basa lokumu basa lokumu ya lokumu donc tant muto moi c'est lokumu moi si nini ezate ke moi si oyo alata malamu ezate moi si oyo atambulaka na ba soki na bakara nini po soko tokoma mona ke ministère to ki pasteur tokoma mona ko lokola lokumu moko boye lokola ki ministre ya mukili donc tokoma mona moko ndenge wana libozo saki po muto abala musali na nzambe azoboya po azomona ke musali na nzambe wana bala kina ye wapi yango asande lokote mais siko ekoma teli me koma soki ndenge nini ke komila ko ki griffi ekoma muto soki abali pasteur akomi lufundu akomi bakabe akomi ba mini jipi akomi ba bilamba akomi soki ba biloko soki ya ndenge nini donc il faut azala amora na mutu moko boye azali kolo ya batu nyonso to nzoka na Kristo yango te Kristo sotala biso bizaleli ya malamu bizaleli ya malamu fezala bizaleli ya malamu mwasi moko ya lokumu na bozwi oya mukilite mais mwasi ya lokumu na bizaleli moko ya malamu mwasi azotambola na Kristo mwasi azotambola vraiment na kobanga nzambe oyo vraiment azoko encadrer bana bazomona ke bazwa bizali moko malamu epai ya mama bazomona mama alataka mini jipite alataka bilamba ekanga te dessine nzoto bilamba ekanga te dessine soki nini te bazomona wana te bazomona mama alataka respect bana pe bazokolanda wana eza bien bizali moko ya malamu mais soki mwasi ya ministre akota kotonga zali kota kokabula zali kote ya kopanza zali kote ya makambo ya mabe kote ya kobunda kota kotutisa batu mitu kote ya kobisongi makambo bapesi prier babonza pona bato ezobima libanda donc mwasi wana ministre wana aza bizaleli ya malamu te aza mwasi ya lokumu te ata ndenge nini aza soki ndenge nini yango bozwi soki nini mais aza mwasi ya lokumu te na misu ya nzambe awa bazolobila mwasi ya lokumu o azotambula na kobanga nzambe yende po moni bizaleli na biso bakoyeba biso na misala na biso mutu aza bizaleli malamu misala na ye kobima mutu aza makambo malamu bizali na ye ekobima epai ya bato ke wana penza mwasa ministre mais sikoyo ekoma bazomona biso basa ministre lufundo lufundu moko o tobengaka na kikongo mvwani mvwani penza soki afuna nani azomona bato mosusu pamba mais na kikristo yango te soki nzambe kuto ye moko yesu amikitisaki amikomisaki mutu pamba na bato nyonso to azalaki mais siko koma mvwani ofunana na kokabula ezalaka te na mwasi musala nzambe mama na kati mabate na leo mo muri musanda no sozulisanga amen po makambo mtakoma apôtre Paul amen apôtre Paul akoma makambo yo na Timothée Timothée azalaki mutu azalaki rempli na Saint-Esprit amen o nzamba tilizaki apesaki pe mandat azala musali ata bakomi mwasi neta mais azala pe musali na kati ya église ankolo tomoni ke mukandi mtakomaki apôtre Paul apôtre Paul takoma mukandi azalaki na prison azalaki na prison na Rome naza si selon ngai ba bible bibongi mais selon ngai naza si ayokaka non apôtre Paul beba komleka mukanda bia ayokaka bia apôtre Paul lingombo otika pa Timothée basali baza kuna baza nguna problème moko te bancien baza kuna ba ministre baza kuna ba diacre baza kuna baza na problème basi na bango bazoko wela na kwa na kati na lingomba na basi na bango lufundu elati bango basi na bango songi bazo panda église basi na bango lukoso bazo wela kolia bien mbongo bien ki pouvoir na kati église alors na kanisi makambo na ekomaki na matoi ya apôtre Paul apôtre Paul asengaki na nzambe apese nina koloba pona basi wana na kati ya lingomba oyo basali na bango bazotambola mbanga nzambe basi bazokota makambo na kati na lingomba mais peut-être betsek bato bele mabaku na tango wana mama mingi babeta mabaku batatu mabeta mabondeni basali boy bazoko se comporter mabe na kati église encore alors apôtre Paul na explication Saint-Esprit apese que
makomi akoma makambo oyo yango na komi makambo apesaki atindi pa ya Timothée mokande kuna pa Timothée atanga makambo yango ekoma mpona biso pe na tango na biso soki makambo ezokutama na église sika tosala mosala baso baza makambo nde batika po baso na basunga maka na si basunga maka sungaka tango apôtre Paul atindi lettre wana batanga kango esungaka basi ebele bazaka babanda oluka lokumu bazaki bata lukoso batakotonga songi esungaka bango makambo ne silaka na kati na lingomba na tango wana Timothée azalaki mosali yango siko makomi etikala pona sunga ba mama obo batikali na tango na biso ndenge zo bana présence siko basi basale belé papa azana bien aza ministre tamuso azali pasteur tamuso azali visionnaire tamuso azali pasteur principal bien pasteur titulaire tamuso azali déjà ko se comporter bien bali moi moko alinga lokumu loko mobala ya numéro 1 numéro 2 numéro 6 lokumu sikoyo amona ki ba mama nyonso oyo baza na kati netonga baza pamba yende kaka faza numéro 1 batu bakena ko bondila ye avali kambo sama il faut sa réponse bien non bien oui donc le cola moi c'est le président de la République là moi c'est le premier ministre Mukili donc bah c'est belé bazande ngwana bah si mingi ba évangéliste les 5 ministères ka bazande wasiko toli oyo nza wapesi yango pona kosunga baso bazande amen toli oyo lilobanza mezana pona kosunga biso tango nyonso tutu kino Yesu Masiya akozonga lilobanza mezana pona kosunga biso ezana tango oyo tokoko loba na tango na biso pe lilobanza be ezosunga biso ezosunga biso ndenge batu ya lingomba oyo basunga maki na tango Timothée ndenge pe biso pe mangomba nyonso tu na kati ya corps de Christ partout tozosungama na kati ya liloba ya Nzambe yango mama na kati ba tozo continue kanga liloba na eloko na Nzambe lingi ndenge totangi Nzambe atindaki maloba ne pa Timothée na nzela Paul basunga maka loko liboso babi lokumu le coup mon an battu la ligne le coup mon an so mon bana azali numéro 1 numéro 2 mais so combien basi ba le coup faut le bana papa yango tozoloba boya yango tozoloba olenga avance mais yango siko tozoloba eza eloko nde panzaka le coup mo simbaka te soki yango na lobaki mvoani soki mutu aza mutu ya lokumu akozala mvoani ko akozala lulendo donc mutu apusana pembeni nete azomona ye mutu aleki papa omoni ezoluka kaka mwasi visionnaire te papa mwasi visionnaire akozala mwasi ya komikitisa mais na lingombo wana ta mosusu ekozala 10 pasteur na 10 pasteur bango nyonso tu baza na basi na bango 10 baministre oto 2 baministre bamisusu basi ya bancien bamisusu basi ya badiacre bamisusu basi soki ya banani ya basali ebele kaka na kati eglize sikoyo mutu alulendo akipaka te papa akozala mwasi ya diacre maza lulendo penza donki mvwani penza akolinga yazala likolo ya bamininga donki ekipaka te donki yango na sikoyo liloba Nzambe ezoloba na biso na bunzambe soki mutu akili na lulendo aza lulize te bata lulendo bamona bokonza likolo te bamona bokonza likolo te donc epai ya Yesu esengeli komikitisa mutu amikitisaka azalaka bien na miso na Nzambe mais mutu oyo lulendo soki ekoti nga na leki bango nga esengeli naza likolo na bango nga boye soki ne wana eza mabe ekokozala te na mosala Nzambe ekozala te na lingomba ya Nzambe donc komikitisa ifo ezala bondeko ifo ezala yokani ifo ezala ezateke mutu oyo ke oye fa leki po lekela bamininga no kuna eza likambo bozwi te na lingomba eza likambo bozwi te na bo Kristo eza likambo bozwi te eza likambo pe ya kimokolo te eza likambo pe te ya mwasi ya ministre eza likambo te ya mwasi mwasi nga mwasi ministre na leki mwasi ya diacre non eza likambo ya ancien na leki ya diacre eza mbala ngaza likolo ya ba ancien eza likolo ya diacre ngana leki te na bunzambe eza ndenge wana te eza likambo wana te soki tokeili ndenge wana na bunzambe wana tokomona bokonzi ya likolo te esengeli na biso tozala bato akomikitisa apesi soki bolingo ezali lolendo kozwa esika te eloko esalaka ndenge wana mpona lolendo ezwa esika oyo amonike nga na leki nga boye eza bolingo nde mutu eza te po soki bolingo ya Nzambe
bolingo oya mokili kaka ya intérêt soki ya ndenge nini nango ekabulaka ke na kolinga mutu boye na kosupporte mutu boye mpona boye mais mutu boye donc so omoni ye kutu so yinaki ye kutu bozokutana ta na église mais mbote kaka ya disukutiluka donc olingaka mutu yango te donc wana nde sikoyo eza mabe nzola mese wana eza mabe olingi ye te okosekiseka bona biso me na motema olingi ye te wana yango te nzambe alingili biso donc bolingo esengeli ezala na kati na église bolingo esengeli ezala na basi ya basale na nzambe basi ya baministre basi ya badiatre basi ya bancien basi soki ya badepartement nini basi donc esengeli bolingo ifezala soki bolingo ezali kokabwana ekozala te tokomona te wana leki muninga tokokabula te tokozala biso na surtout bomoko ekozala koyina ekozala te kimi ekozala boboto nyonso to ekozala oyo ayebi te oyo asungi muninga tozosunga na mutu soki omitie ke yo kokano na nyonso tu donc ozwi esika nzambe esika nzambe donc biso nyonso tu tozosungana omoni surtout tokoloba ndenge nini papa ya basi ya baministre ya kala oyo ya kala wana bazalaki ndenge mosusu bien sûr toyebi bamisusu mpe ya bamabe bazalaki na bango mais mingi totango tozotala oyo ya kala bazalaki ndenge mosusu papa ya sikoyo oyo ya kala bazalaki na komikitisa tangu abali ministre to akuti ministre akuti mobali déjà ça des ministre to mobali akomi ministre sima basi wana bazalaka lokola baleki na kulutu bakoko baza bamama bazali baleki bayaya bazali donc bolingo respect zalaka bomoko ezalaka kokabwana ezalaka te komikiti ezalaka ekipaka mbongo te papa ekoza ministre wana aza eloko te atambulaka na sikoyo yango ezobebisa makambo na ntango na biso sikoyo yango ezobebisa makambo donc ezotala molimo te mais ezotala sikoyo bozwi bagrade na bozwi niveau ya kotanga nyonso tu wana yango nde mutu ezosala ke batombola ye to batombola ye pe apart mutu kokoma lufundu ye moko kasi kokoma lufundu kotombola pa mbala za likolo ya bamisusu bandimi mpe lisusu mosusu bandimi mosusu baotombola baolinga batombola esika azozwila lipa esika oyo mutu donc omona te bamisusu mwasi apase bazomemele na saki ekomati mwasi apase bazomemele saki bazolengili bazoservir ye mwasi apase baosala te mosala na église bato wana bandimi mosusu bazali wana donc eza bazotinda yo na mabe soki omoni ndenge wana esengeli opamela yango pamela yango kolinga te ndenge wana mpo eza deja bazotia deja lulendo deja mpona baomatio deja lulendo deja bazotombola deja wana ya nzoto wana eza sikoyo makambo ya mokili donc il faut alleluya ndenge batombolaka bango donc esengeli kokeba komitala donc komikitisa ezala oui mama bakorespecte yo bana bakorespecte mama eza malamu eza mabe te respect eza mosusu mais kotombola wana na ndenge ya mokili wana eza mabe eza bien te wana eza libanda ya bunzambe donc esengeli bizaleli ezala malamu difere monana na baoyo bazotambola selo molimo mosantu mutu aleki muninga azali te ezala mundimi ezala biso nyonso tu toza ndenge moko nga nakomona teke mobali na nga komi ministre ke nga naleki baonano bakomi baministre te non eza mabe eza bien te donc esengeli eza nango ngolu nzambe asali ngolu na okota lola te mpo mobali na nga aza ministre ifo na bénéficie nde ngolu eza pa na yo il faut na sasi nini ke ministre azosunga mpe mwasi na ye tika mini jipe otiki tika kotonga otiki tika koyina tika lufundu makambo nyonso tu donc olongwe na masumu oyambi esi masi ya mokonzi mpe mobikisita mosusu na nzela ya ministre obénéficie bokonzi ya likolo yango wana nde obénéficie ngolu wana kati baloba te yango na bénéficie ngolu wana mpona bokonzi ya likolo mais
apôtre Paul azoloba azopesa conseil na Timothée ayebisa basi wana po lettre kendaki ayebisa basi wana basi ya basali ancien ba ministre surtout ba diacre basi na bango tout baza na basi ya lokumu apôtre baki lokumu ya lokumu te ya mbongo te na lokumu sikoyo baza na bato oyo bazobanga nzambe basa lokumu na kati église ba mama nyonso bato nyonso tuna batata bamona baono baza basa lokumu na bato oyo baza bafandi na makomi na nzambe bato baza na rempli na Saint Esprit bato batambula na sainteté bato batambula na respect langage malamu comportement malamu caractère malamu donc lokumu ngwana apôtre Paul alobaki na Timothée ke baza la basa lokumu obino bozali ba ministre boza ba ancien ba diacre bozali bato lokumu bokamba makana molimo santo bozali pona kosunga ngomba na nkolo na ba conseil spirituel na ba enseignement spirituel basi na bino pe baza na rempli na Saint Esprit ko baza basi na lokumu na kati na ngomba na sens ya positif négatif mais si qu'on attend na biso mama bazo lokumu bongo lokumu siko comme matériel mobana ngaza na moi ça aboti lolendo moi ça aboti mapeka po mobana zali ministre aza prophète abimisa ba prophétie azali mutu mo za ba don guérison aboti lokumu bana mtali sa malade dans cette église donc moi ça comme dans le lokumu na siko po nini ba tutu ba kenda à côté na ye po mobana azali likolo ya mibali nyosto na kati ya église donc yango te za nango ya nzambe esengeli na biso tozala na komikitisa kobala ministre eza nango o mobali na komi ministre eza nango lokumu te eza likamba lokumu te mikitisa soki osaleli yango bien to kokende na lifelo soki osaleli yango bien to kozanga bokonzi ya likolo soki osaleli yango bien te okobebisa mosala nzambe soki osaleli yango bien te oganye baami bato babika bakota na bokonzi ya likolo yo ozokimisa baami ozobebisa bato bazokimba nzela nzambe wana nzambe akotuna bino un jour mosala apesaki bino yo ozalaki mwasi komi mosungi osalelaki yango bien te un jour okosambisama donc tokosambisama esengeli na biso tozala basi ya ministre oyo ya komikisa papa omoni mutu azotambola mutu oyo azotambola ta mosusu na tataleki aleki awo tataleki aleki awo mpenza azotambola nango sandali moko tataleki aleki awo donc ndenge aza sandali moko kaka wana yango atambolaka nango ezaka edesinaka mpe donc aleki kaka tataleki aleki awo donc mutu azotambola wana me aza rempli vraiment na onction ya nzambe atondisa vraiment badon kati na ye aleki atambola na kobanga nzambe aleki mutu oyo azana bozui oyo lokumu oyo bazobenga babie matériel oyo bazobenga pasteur moko ya nani ya lokumu apambulama to mwasi moko ya pasteur ya lokumu oyo azana ba villa azana ba immeuble ba mituka ba avion ba voyagaka ba campagne minene babinene wana nzambe azana yete donc akokokana te na wana aza tondisama na molimo nzambe atambula na kobanga nzambe oyo nzambe ayebi eza différent makasi likambo nde tososoloka te yango wana donc esenge na biso tosalela yango malamu eloko ezozala ndenge wana mingi eza kozanga mpe koyekola po mutu oyo ayekoli akuti ata mwasi ya diacre oyo aza kola deja na kondima soki akuti ye azwi alakisi ye ke bazalilaka boye na mosala ya nzambe bazalilaka boye mwasi ya mosali na nzambe mpona opesa osoutenir mobali no mpe mpozala mpe bien mosala nzambe ekende liboso oyo azwi batoli wana mwasi wana amonanaka différent akolaka mpe différent azalaka bizaleli moko ya malamu mais mwasi oyo aboyi koyokela bayaya akuti liboso na bakoko na bamama aboyi kolanda toli wana aboyi komikitisa donc ntango azwi deja ki ministre azomona kaka kakoki nzo opapa na mosala nzambe eza mpe lokola nanyo klasi lokola moto abandi na pre
yango te eya lokola moto abandi na prêt biso baklasse neti ya ngola nakoloba baklasse ebandaka garde na français garde donc moto abandi na prêt donc primaire segunda donc batresere baquarta donc ti kote mpona nyonso tu wana azomata na kosala nzambe mpe eza ndenge wana omona yango te soki olingi yango omona neti obando neti ozomata soki na ndenge nini me te na ndenge ya molimo papa omona mosali na nzambe mosusu abali mwasi wana ntango aza pembeni ya basi ya basali ya nzambe mosusu oyo babangaka nzambe baza bizaleli ya malamu bazokoencadre ye mwasi wana asalaka nini ozomona azomata na changement ekotaka soki azalaki bebe spirituel azokokola omona azokokola bato bakomprendre ke oyo vraiment bamosuku tokoyi babangake mwasi tobangilaki ye tokati ntango mosusu paster aki obala mwana moke boye na age nzoka nde mbala moko donki mwana moke na age me na bizaleli na makambo ya mokolo azomata mbala moko azokokola bango mpona nini amikitisi epai ya bato oyo akuti bayaya bakoko akuti bankadre ye mais siko catastrophe ezosalama ndenge nini pa basi ya basali ezali bazozankadre pe te kote mosusu bamisu balingi na bango te bamisu mpe balingi te lokola mobali aza likolo bamisu balinga te aza na domo likolo aza na gare mo likolo alingi te azoankadre na bato akuti akona bantu pamba ya akuti basi ya badiacre basi ya basien mobali aza ya ministre ya likolo kuna aolinga ozoankadre mate akozala mwasi ya ministre mais mwasi ya sien ekozala ye nde aza mwasi ya valeur po aza mwasi ya lokumu na maloba nzambe donc soki okangami na yo oza na yo kobénéficie okobénéficie ya ebele mais sikoyo nde tozolinga nde te tozolinga te tozomonaka tokoki deja na nyonso to esika kutu moto akosungila eza te lufundu tokomomona basi oyo ya badiake soki basi pamba biso basi ya ministre toza likolo donc mokolo kutu tozoye kutu valeur te nzoka te esengeli to change alleluya sikoyo mama na nga loba apôtre Paul toujours na makambo misato nga na moni ya motu ya penza mpona esunga etangi ye mpe mama oza mpe mwasi ya mosali osunga mpe mama mosusu ntango mosusu baza na komiyeba te apôtre Paul alobi ke basi wana basali bazala basi ya lokoso te bazala basi ya lokoso te ndenge alobi apôtre abi timote eyebisa bango bazala basi ya lokoso te bazala basi moko oyo lokoso ezala kati na bango te sikoyo tozomona ata na biso tozoba sikoyo na le présent na ata na biso mangomba ebele basi basali ebele batondi lokoso lokoso nini sikoyo mbongo mabonza fo sikoyo yazwaka yango akisomba basuper wax na ye akisomba bashakosi na ye bimi ya ba 500 ya ba 700,000 mbongo mabonza ba 10 nyonso wana ekotaka donc fo ye mofatangaka mobali azalika lokoso sikoyo mbongo mobali aza likamba koloba te po yemba ye sikoyo ezali mwasi ya ministre soki niveau nini ministre yango azali donc bambongo mabonza badimi ye mofa azwaka yango asalaka provision babien na nyonso tu ngomba aza likamba koloba te alleluya eza yango tozoloba yango ezobebisa mosala nzambe awa bapekisi biso liloba nzambe epekisi biso bazala lokoso te sikoyo soki mwasi wana aza komikitisa alandi makomi ya nzambe akotia yango na misala akozala na lokoso ya mbongo te liboso yango bato babandaki koboyila kobala baministre baa na mbongo te nake na ye wapi na kobala paster te mpo na ndenge wana mais sikoyo ekomi bato bakomi kobala wana ayebi kaka intere ya nini na bandozwa mbongo ya mabonza nga moko na bandogerango wana eza mabe eza bien te eza maaddiction ozolonda mabe ozobima moyibi ozoyiba mbongo ya nzambe mabe wana ozolonda deja yebana yo moko na bana na yo na bakoko nyonso tu wana fosenga bolimbisi nzambe donc eza mabe donc mbongo eglize eza mbongo na bino te donc mbongo ya eglize eza mbongo ya mosala ya nzambe ya mosala ya nzambe eza ya mosala ya nzambe te mais eza ya mosala ya nzambe eza bien te mwasi atindaka mobali na ye azwaka mbongo ya eglize basi
basi mususu mona ye moko ayebisi déjà mobali atia ye kota finance donc ye azwaka mbongo ye geraka mbongo alinga somba super na ya sombi alinga somba kabelu na ya sombi alinga somba eloba bijou na ya sombi eza mabe eza diete eza ngambwa munene soki mwasi ministre asala kango soka zola dabiso eza ngolo azui abongola mutema soka bongola mutema te un jour nzambe akotuna ye pona nini esiko tukala koyoka tali loba nzambe te donc wana tokosali lango te tokozala lukoso te na lukoso eza de kote mosusu azwaka mbongo ya eglise te matungisaka mobali aza lukoso ya mbongo wana kozala atungisaka mobali amemila soki otanga azotungisa mobali aza na mbongo te asalaka te to na mosala azozwa salaire moke afuti bafacture mbongo eza te mobali akosala nini akozwa mbongo eglise mpona alakisa yo akokisa posa ya mwasi eza mabe mwasi ya mosala nzambe akozala lukoso ya mbongo te il faut que vivre moi sommes na nzambe o aza mondimi ya vivre na kondima lolenge ndenge nzambe azokopambolela bino lolenge mpe kobanda kokendila soki bozangi bokumbisi nzambe donc basi basala nzambe toyebi tolobi na ntango wana omona mobali amipesa asalaka mosala nzambe mona mwasi mosala nzambe akende otekaka na zando na mbongo na akende otekaka yango azozwa azotangisa bana bazolia azosala mosala nzambe nyonso tu donc mwasi mosala na nzambe aza moto lulendu te aza moto akomikitisa donc lukoso soki ezali ozobebisa makambo eza mabe eza lisumu na miso ya nzambe tozala lukoso te kotungisa paster te kozala lukoso te eza mabe koluka lokumu te papa ata olati liputa moko lelo olati moko lobi olati kaka wana moko un jour nzambe akopambola kaka ntango boza na komikitisa bodanda kaka nzambe ndenge azopambolela bino ndenge bokozalila okokozala lukoso te lukoso eza mibale papa lukoso eza na ndenge mibale papa ndenge mibale oui eza na ndenge mibale lukoso eza na bandenge ebele mais naoloba ndenge mibale lukoso tolobi liboso kote ya lukoso ya mbongo lukoso ya mbongo nde tolobi paster aza na moyen te mpo balolenge ebele mpe moto aza paster mais azoleka ata mosusu na kozanga azoleka na kozanga na bandenge ebele ezalaka mais soki oyebi moto ekozala aza mosali na nzambe azalaki mpe ta mosusu tokoloba ta mosusu nzambe abengi ye azalaki nzambe mpe akoloba ndeke azalaki na kompani moko nzambe akoloba nde balongwa charge mpona asalela ye oyo bakokende kote moko vita mosusu lolenge bazalaki yango te mpo tomona basali na nzambe mosusu lolenge bazalaki yango te omona na ndenge bazolekila mbongo eza te sikoyo omona soki totali mpe na baeglise mosusu ezalaka ce n'est pas ya oyo bazalaki awuti na eglise mosusu azalaki paster ta mosusu na eglise na capitale akende alongo na capitale ake na province ta mosusu na capitale yango na quartier wana moyen ezali mpo bazosoutenir paster na mwa mbongo omona soki alongwe kote wana ake kote mosusu mbongo mpenza eza mpenza te donc eza mwa pasi lolenge sikoyo mwa ndambo bozozwa ndenge bovivre sikoyo soki mosali mwasi ya mosali na nzambe aza lokoso akokoka te lokoso ekotinda ye na kodekone lokoso ya mbongo ekotinda kota kodekone azwa mibali mpo azwa mbongo to aboya libala mpo azwa mbongo to donc lokoso yango eza mabe akozala lokoso te ya kolata lokoso ya mbongo te lokoso ya bamakambo mosusu te wana mais tolobi lokoso eza na bandenge ebele mais sikoyo nalobi lokoso kote mosusu ya basi mingi ya basali na nzambe tozala yango kota ministère oyebi ata nzambe abengi ngai te kote ya kosala na poste moko na eglize mais sikoyo telema naza lukoso na kotungisa mobali na ngakaka te mobali nzambe abengi aza ministre mais sikoyo mwasi ya ministre tokoloba mwasi ya ministre aza mpe mondimi mpe aza mondimi mpe to mosali apesika yango nzambe par exemple nzambe apesanga nazala protocole nzambe apesanga nazala escond marking nzambe apesanga nazala na mosala moko na eglise kaka mosala eza ebele to moyebi mais sikoyo nakolinga te kaka ndenge wana nakotungisa mobali na ngai mpo lukoso eza deja kati na ngai apatisanga poste
apesa ngai apesa nga poste oyo sikoyo nga moko nasepeli nango oyo sikoyo nga sikoyo nasepeli nango poste na kati ya mosala nzambe soki nalingi nakoma ministre nakotungisa mobali na nga nakoma ministre soki nalingi na bandokamba programme dimanche nakotungisa ye apesa ngai na bandokamba mpe programme dimanche nakoba mpona ni basi mosusu bazokokamba nga nakamba te basi mosusu bapastere ya kala oyo bazalaki soki abengama ete mpona kokamba programme dimanche ye akozala azokamba ne programme dimanche te soki abengama yembaka na chorale ye akabanda oyemba ne chorale soki abengama ta mosu alendisaka bamama na église koteya soki nini soki asala kuna akosala ezoluka nango kaka te ifo akambaka programme dimanche ifo ateyaka dimanche ifo akoba ministre ifo asala soki nini te ezoluka nango ndenge wana te donc me na sikoyo akosala ndenge nini akotungisa mpenza mobali atia ye kaka esika nzambe abengi ete eza très danger wana sikoyo ozotambola na nzoto sikoyo ya kipouvoir soki ministre eza makasi te ministre fo aza makasi kota kososolisa liloba ya nzambe ya koteya mwasi ketala oyo eza mosala ya nzambe ifo boye soki napesi okaa ndenge wana yeba danger nango yeba soki nini ifo mosala nzambe azala makasi kote ya kosunga liloba nzambe mosala nzambe mosusu akokoka te mwasi akangeli ye ntango mosusu na mbetu mwasi akangeli ye ntango mosusu kota kolamba mwasi ntango mosusu akangeli ye kanda bakote ebele komo kosali banko omona ministre akokita sende apesi ye mpona koevite kaka azwi apesi ye nani oyo poste akokandaki kopesa te mpona nini ekomi na nzoto mpona nini eza lokoso ya mwasi ya mosali na nzambe mpo eza paster moto azokosakre bato moto azopesa bato baposte wana sikoyo kwa paster moto azopesa sikoyo mwasi na ye moko aza na ndako mwasi fatuna ye ozopesa bato mosusu nga ozopesaka te mpona nini ngapi naye naposa na mata poste ngapi oyo naza naposa nakambaka programme dimanche ngapi naza lokoso yango tolobi lokoso eza na bandenge ebele wana sikoyo lokoso ya kinzoto ya kiposte ya kinini bato bamona ye le lokoso akosala kaka benzoka nzambe abengi ne ye te mpona azala esika wana eza teke soki motu mosusu azosala esika oyo abengama par exemple tokoloba nzambe akolobela moto abimi ministre na kati wana mama paster azali ministre te nzambe akolobela moto abimi akambaka programme dimanche mama paster akambaka ne programme dimanche te mundimi akokokamba elobi nango teke mwasi ka paster fo kamba eza teke lokola ye azokambaka ye aleki ngai non tosala makasi tozala basi ya lokumu ndenge bible elobi tozala basi lokoso te lokoso ya kiposte te lokoso ya mbongo te lokoso ya kigrade te lokoso soki ya minini te mais tosala makasi tozala bato basi ya lokumu nzambe azomona biso lokumu koteya osambelaka mpona mobali no osambelaka mpona mosala ya mobali omoni basi mosusu basala na nzambe oyo bamibimisaka na bango te baza ebele eza na ntango na biso oyo ata nalobi na ntango na biso donc na ntango na biso tozomona makambo ebele yango tolobi ndenge wana me na ntango na biso oyo eza na basi basala na nzambe oyo nzambe azotilize makasi basi na bango bazali vraimen bamikitisa baza lokoso te ni ya poste ni ya nini baza vraimen basi ya kimia bazali oyo vraimen bazo mobali obi mosali na nzambe soki aza na mwasi ya kokoka ndenge ya molimo sikoyo lokola papa na bango na likolo lokola yesu ndenge balobi na Matthieu 5 donc soki basi ya ndenge wana en tout cas mibali na bango bapambolamaka na moi na sepe bapesaka mpe mibali na bango valeur mosala mpe ya mibali na bango ekendaka bien basutenaka mpenza misala na bango mwasi okomona ye abukaka mabolongo abondelaka mpona ministère ya mobali na ye abondelaka mpona mosala nzambe apesa mobali abondelaka mpona mosala na eglise ezokende liboso mobali ntango akokenda ezoteya liloba bato bazokangolama bazotia bato maboko bato bazobika oyebi te kote bazokota mabondeli bazobonda
compte na mwasi na mobali côté zo soutenir nzamba pambola ba mama ya ba mama ndengwana ba mama bazo sala ndenge wana eza malamu mingi omona na bato vena bazolo ba ke mwasi vraiment za vraiment mwasi a pasteur papa ki mwasi a pasteur o tozo luka eza pona koteya te ba mona ngake yo teya kanga pe na teya ka eza la concurrence eza ki mwasi ki pasteur ki mwasi ki ministre eza pona wana te eza pona wana te ke yo teya kanga na kamba programme ngana siso kamba programme na église na ka surtout dimanche eza ya kowelana ngana sisi ko kamba programme dimanche na sisi yo teyi oyo kambi programme ngana teyi yango te wana nzamba za nango posa yango te za très dangereux soki nzamba bengi yo te donc nzambe fa lobela ministre nzambe pe fa lobela mwasi ya ministre po kozala nzamba sali bino ngolu bokutani bobala ndi boza basali na nzambe bamisu bakutana baza ba ministre bamisu bakutana baza ba diacre basia bamisu bakutana baza moko passer moko nzamba bengeli na na nando ka musala ka nzamba pesa na kasi ya église to sali lango na ndenge nzamba azomemela biso ndenge molimo mosante ezomemela biso natuna mutuna kambolobi eza pe ndenge wana amen nazotunaka mutuna etangi pe mama ozali pe mwasi ya mosali oza pe mosali na badon na batala nzamba pesi yo mais problème tozomona sikoyo na mangomba tozomona na ngomba oyo tozali actuel na moment tozali na bambolo tozali awa na Europe partout même en Afrique comme même en Amérique partout tout le monde basa les belé le banzambe le basa la base ya koka basa ya koka basa le kosote mais tout le monde sikoyo le kola sikoyo ndongo lobika ke basa yango bachaka mbamba le koso et ba poste le koso ba grade ye pas à la kaka amu to moni ke ba pasteur be ba cédé ba ministre be ba cédé moi c'est un don il y a la prophète comme prophète on a mbambaka le koso aux la poste moi c'est un évangéliste un don aux évangéliste ba bambi évangéliste moi ça ali na don il y a qui pasteur bambi pasteur donc ba don c'est le ministre ba c'est belle ba comme na on côté ni bali mbamba côté ni bali mais comme a koso na kata na pour le koso non fono comme évangéliste fono comme pasteur fono comme prophétesse fono comme sokinani donc ba tu le koso na seconde monde que mangomba na biso ya ko beba mingi autant wa kotia le koso mobali pe na mbambana a cédé sans kata ayo comme ngongo na nzambe sans volonté nzamba cédé yo moi c'est comme moi ça le fondé ba professeur le kuta église ko kanga bandoki église ko sala donc mo ça musala nzambe ko ba siko nini na ba sande ngwana ba tisi ko ba za il faut ko banga nzambe il faut ko banga nzambe soki nzamba benga yo eza bien mais soki nzamba benga yo eza très dangereux eza très dangereux soki nzamba benga yo te soki nzamba benga yo eza malamu mpo kolo mosala eza nzambe oyo tozosala nde yango lifuti na biso tokozwa mokolo ya suka tozomona neti lokola grade kodondwa nango soki ndenge nini me mokolo ya suka ekozala ndenge nini kolo mosala eza ekolo mosala eza yesu masiya ntango tokorendre compte ekozala ndenge nini eza teke kompani na biso moko tosali eza teke mosala na biso moko privé tosali eza ya biso te soki tokanisi mabe eza bien te soki tokanisi nango ndenge wana eza bien te oyo eza mosala ya nzambe soki ya biso moko privé mobali ye kolo koma boye okoma secrétaire okoma soki nani wana eza ndenge mosusu na mosala mosusu tanga na moni landa yozala boye mobali aza docteur yo mpe landa okoma infirmier mpo osala soki wana eza ndenge mosusu mais oyo eza mosala nzambe fo nzambe ye moko abenga yo soki nzambe abengi yo akoyebisa ata mobali no moto aza ministre to bato mosusu nzambe akoloba mpo nzambe moto abenga yo soki nzambe abenga yo to mpo kaka nga mpe na bando osala na poste boye bamonanga eza très dangereux soki nzambe moto abenga yo o bando okamba prière o bando te o bando osala soki nini nzambe mpe miracle ne bando osalama bikambo makambo nyonso to nzambe abanda komimonisa mpo ye moko moto atie done kati na yo mpo ye moto abengi yo ye moto apesi mosala soki nzambe apesi te eza bien te tosalila ngo na ndenge wana te esambiso ezali eza très dangereux eza mabe eza mosala nzambe tokeba tobanga nzambe
tobanga nzambe soki tozotambola na kobanga nzambe tokotungisa mobali te mpona nini ozotianga na kokamba te mpona basi mosusu mibali mosusu mpe ezali batungisaka mpe mwasi nalingi mpe mwasi na ngai azala asalaka boye asalaka boye akopesa mwasi mpe mosala na nani oyo na kotindika mais soki tozoboma ozobasiki momasi sikoyo nde naza kote baministre te me naza kote ya basi ya basi te nazokebisa mpe basi bamiso baza batindikaka me boprie nzambe alakisa soki vraimen obengama mpona kosala mosala kosoutenir basi ya basali kosoutenir mibali na ministère ezala bandenge ebele priere eza kosoutenir conseil nyonso tu wana eza kosoutenir makambo ebele eza kosoutenir ozokombola te eglize eza kaka kosoutenir ozosala boye na komikitisa kosunga makambo nyonso na eglize eza ebele donc eza kaka mpe kosunga mpe mais il faut sikoyo tokeba tozala te lokoso ya kote ya mosala ya nzambe eza très dangereux wana eza bizaleli ya mabe moniki mamake basi ebele babomisi mangomba na lokoso oui basi ebele mangomba ekufi mpona basi me tosala ndenge wana te tozala ekenge tosala susu ndenge wana te soki tobanda kosala tosenga bolimbisi nzambe alimbisa biso soki obengama te eza mabe eza bizaleli oyo ya mabe ekimisaka bandimi na eglize epanzaka babundisaka mpe kasi batiaka mpe bakali totiaka mpe bakali nati totia sikoyo okali mwasi ministre tellement naza lukoso mingi nazotia bakali soki mundimi tamosu nga naza nanga na dote ya kokamba programme ya kokamba priere bapriere eza ebele ya kokamba vraiment oto ya koyemba oto ezala kosimba mbongo tamosu nga naza nanga ya nani yango te nzambe apesinga mais tellement naza mwasi ya ministre namoni mama moko diatre moko diabonese to mundimi moko azala wana nzambe alakisi paster apesi ye asala yango na kobundisa ye na koyina ye kaka po atika poste wana nga na récupéré wana nazwa yango oto nga nayebisa paster apesa pire ngai toyokanaka mpo soki naza na posa ya mbongo akodefisa ngai mpo soki naza na posa ya mbongo nakozwa soki naza na posa donc tokopere ne bien nyonso tu ezala bien makambo ya kisweki ya kobomba melekaka pire nga wana oyo bandobomba mabe donc nakosala ndenge wana mpona eza lukoso eza bizaleli ya mabe moto esalaka ndenge wana tokeba tokosambisama wana eza mabe soki toza ndenge wana tosenga bolimbisi changer omona mutu aza na don oyo basa ndenge wana kwa lukoso ndenge wana babundisaka bato baza na don ya nzambe oyo nzambe apesi don mpona kosala na lingomba mpona mosala nzambe ekende liboso babundisaka bango na kobundisa mpo moto atika poste wana mpo mosala mpe ekende liboso te mpo ndenge wana kobundisa ndenge wana omona moto abanda kosala wana bien alongwe mosala efrenamaka ekimwa ekende liboso eza te totika eza mosala bato ya nzambe ata kutu mosala kaka ya mokili boye kompani kaka ya mokili mwasi ya mayele ya valer oyo alukoso te mwasi moko azosala wana to tata moko azosala wana nga na kolinga te nga kaka nasala wana mpo nga soki nasali wana ta mosu nga naza na nga na nani ya kosalela wana te ya kosala mosala wana te me moto mosusu azosala wana mosala ezokende liboso soko mpona nini te so nazosala nazoboma mosala na biso donc ndenge moko mpena mosala ya nzambe nzambe apesi bino donc tosalaka ndenge wana te mpo mosala nzambe ekende liboso toyokana mpe biso nyonso tu tokokokana te papa tokozala na lingomba ata mosusu basi ministre toza 5 basi ministre toza 3 tokozala teke basi ministre nyonso tosalaka mosala moko non mosala na eglize wi mosusu ekozala ekokani ekutani tozosala mosala moko tokosala ngo na bomoko nyonso tu na bolingo nyonso tu na kimia nyonso tu na esengo nyonso na kose soutenir moto akoyokela moninga zuwa aza te po eza mosala nzambe mais soki toza na bolingo te soki toza na kowelana toza na lukoso tokosala yango na ndenge esika wana eza nango do na nga te me nakolinga kaka nasala kali tokowelana omona basi mwasi ya ministre wana soki akambaka programme dimanche nga mpe nakolinga nakambaka programme dimanche mwasi ya ministre wana soki ateyaka nga mpe nakolinga nateyaka dimanche
mwasi ya ministre mususu soki asimbaka mbongo nga mpe na kolingana asimbaka mbongo wana mosusu atika nga nazwa esika wana eza mabe kowele na wana musala mwa ekende musiki eza masumu ya papa eza masumu mobimba ezotourne wana ezosala na nzoto molimo eza wana moto akokota kaka lifele mpo molimo mosantu aza na ye te ezaki nzoto moto ezosala mosala efrenamaka omona mwasi mosali na nzambe akotungisa ser wana nalingi ye te frere wana alingi ye te longola ye nalingi kaka tia mosusu oyo nalingi kanga kaka nasala mosali ye banda okende nango bie omona kaka pu balongoli ser na nani o batufe na kiposo na nini banaki nzambe apesaki ye balongoli ye batufe ngo mbala moko toza na esambiselo tokeba yango ntango ekomi mabe tokose kontrole totala bomoi na biso mosala nzambe tozosalela yango ndenge nini bizaleli ya basi ya basali na ministère sanjime kota mosala nzambe mosala bato eza bakompani na biso te tomemela yango te ndenge togeraka bandako na biso tomemela yango te sota mosusu na ndako ogeraka bien te omemi yango peti l'église donc tosala ndenge wana te donc nzambe asunga biso boyokani ezala bolingo eza malamu mingi surtout soki bolingo ezali basi balingani yango mpe esalaka mpe mibali balingana mais soki basi balingani te ekotisaka conflit na mibali eza moko abali yaya moko abali leki moko abali papa moko abali koko azoprotege ye basi na nzambe mingi baministre mingi balingaka te batushe basi na bango balingaka te nga papa soki ke oui osala opasi omoni mutu moko bazofinganga omoni mutu moko boye azozanganga respect mobali nyonso to asepelaka te mais en tant que ministre sala yango na ndenge moko ya malamu na ndenge ya kimia soki yesu bakwakilaki esoi soki yesu basalaki bongo sikoyo mwasi ministre mutu pamba elo bakozanga ye mpe valeur bota mosusu mutu wana nana comprendre te liloba te aza bebe spirituel mais paster kosala te omona ke mwasi na yo aleki bato nyonso bandimi ozokamba non bandimi baleki mwasi na yo oza boyi mpona bandimi wana yo za chef na ndako na yo mwasi no aza soki nani na ndako na bino mais na eglize mobali azali boyi ya bandimi nzambe abengi mobali kuna kimwasi na mobali na ndako na eglize te soki ministre azokotisa makambo ya mwasi na ye ezakati eglize eza mabe eza catastrophe eza ngambo nzambe akosepela te ta moke una ndako no sava na famille soki wapi sava mais na côté ya na église non kipe bampate nzamba apesi yo nzamba apesi liboso bampate na yo ata mwasi no aza mpate na yo mpe nzamba apesi yo bango nyonso tozwa bango ki ya mpate ki mwasi na mobali eza te bango nyonso baza bampate nzamba apesi yo kipe bango bien kuna komonisa mpe koleki mwasi na yo olingi mwasi no aleki non toza bampate biso nyonso tukuna il faut kozala vraiment soki ndengeni kozala na yibi te soki ndengeni kutu na lobi lango po makambo mosusu mona passer ndenge bozaka liboso kuna mona bomema masumu bozoyeba te siko mwasi ya valeur ntango sikoyo bokoya na ndako atake passer akozala moto abeti mabako ntango sikoyo bokoya na ndako mbala moko corrige mwasi mobali na yo loba na ino na biso nyonso toza bampate ki mwasi na kati na ndako mais na kati na église biso nyonso toza bampate donc kosala susu ndenge wana te donc osungi sikoyo omoni basi wana ya valeur bazaka na conseil ozosoutenir ya lokumu bango wana ozosoutenir mobali na yo ntango ozosoutenir mobali no ndenge wana na miso ya molimo mpo mosala nzambe ekende bien wana nzambe mpe akosepela eza malamu mingi mais soki omoni yango eza malamu mosala ezokende na kobeba nzambe mpe asepeli te donc esiko na esengeli yesu kaka azwa lokumu yango omonaka bapaster ebele omona bazotuna bango yango paster engandi namonaka mwasi na ye te mwasi na ye nani soki moto peut-être akoti esika to nanu aumete moto mosusu azokoyeba te mpo mosusu bavandaka esika moko te na basi na bango azoyeba te ke
Imo mwasi kinkandi kutu donc pona nini esika wana ezate ke lokumu mwasi lokumu mobali lokumu soki nini bana soki ni te biso no sotoza bampate donc lokumu eza epa ya nkolo Yesu Masiya bandimi nzambe apesi yo biso no soto toza bandimi. Alléluia. Maman merci nayoki mpe ya temo sikoyo nga na kosunga utaki mpe mama oza mpe mwasi ya mosali oza mpe mosali liba mpenza likambo mo mpenza oyo kokosunga bamama mpenza na ta na biso bamama mpenza bazala ndenge nini na kati ya eglise ya nkolo bamama baza mpenza basi ya basali ndenge tosili koloba mpona apôtre Paul amonaki na lisunga molimo santo makambo ndako oleka na lingomba na ntango ya Timothée asungaki changement ekotaki sikoyo changement fo ekota su na ntango na biso nango te lobe bongo te changement il faut ekota il faut tozala bien tozala exemplaire kotonga ezala te totonganaka te biso na biso bana bazokotala donc ntango bazomonake bamama balingani bango mpe bakolingana tozala baexemplaire tolona malamu me mabe te mama paster mamwasi ministre mwasi ya diaka ancien donc tozala bitongatonga te tolingana totika kotonga bazopekisa kotonga epanzaka kaka toyebi tokabula te tosangana tolingana bolingo ezala bosangana ezala bomoko ezala wana nzambe akoyoka ntango mpe tosangani tozobondela mpe mpona mibali na biso to mpona mosala nzambe azoyoka mosala ekokende liboso totambola na kobanga nzambe lukoso te fidelité ezala na mosala nzambe na libala nyonso tu makambo ezebele meta na biso esili nzambe azwa lokumu. Alleluya. Nzambe abongi na nkembo abongi na lokumu ye nde moto asali biso ngolu mpona tokutana susu mokona lelo basi ya ministre nyonso tu partout bati basali na nzambe nyonso partout bazwami nalingi bino mingi na bolingo ya nkolo Yesu Masiya nzambe apambola liloba nzambe nde yango ezongisaka biso na nzela toza basi ya ministre eza malamu eza ngolu nde nzambe apesi biso me tosalela yango na ndenge ya malamu ntina suka mpo tozwa bomoi na seko tosalela yango na ndenge ya mabe te soki tosalela yango na ndenge ya mabe yango nde ememaka lisumu soki ememi lisumu eza kaka kufa lisumu ekomema kaka na lifelo donc bato masumu bakokota na bokonzi ya likolo te bato ya lolendo bato batongaka bato ya mabe nyonso tu oyo lokoso bakokota na bokonzi ya likolo te bato ya kowelana bakokota na bokonzi ya likolo te donc tosalela yango na ndenge moko ya malamu mama pase église mosusu biso toso na kati ya corps de Christ tolingana tomona te église wana moke bango kutu baza na eloko te baza na baesima te baza kutu na eloko te biso nde mutu église eza monene biso toza na nyonso tu ya biso nde mutu eleki no yango te nzambe alingeli biso tolokola makambo tosoutenir mibali na biso na ndenge moko ya malamu mpona nzambe mosala nzambe ekende liboso mpona nzambe mpe asepela tozala na bizaeli moko ya malamu mama paster akozala te atambulaka ndenge moko ya mabe eza bien te tozala na ndenge moko ya malamu tosungaka na lingomba nkolo kopesa toli koencadre bana makambo nyonso tu tomikitisa oyebi te mama paster mosusu nzambe atie do mpona kosunga tomikitisa mpe mpona tosungama na do oyo nzambe apesi epai ya mususu nzambe azwa lokumu. Alleluya. Amen. Kembo lokumu ezonga pa ya nzambe na biso na bomoi etobondeli nzambe malamu nzambe na nguya merci osali biso kembo lokumu ezonga pa na yo otindaki liloba na nzambe biso tokomisi yango na peuple na yo na bana na yo na bikelemo nyonso bakelema na image na nzambe tika te loba nzambe bandeko nyonso balandi yango ezwa place na bomoi na bango changement ekota na basi nyonso basali basi ya baministre basi ya bancien basi ya badiacre bango nyonso changement ekota nzambe oyo batambolaki na ndenge mabe molimo santo sosolisa bango nzambe basi repenti basala confession afin que bazonga na makolo ya nkolo Yesu Kristo bayebaki mosala bazali kosala o moto moko te na moi na nse me bazali kosala o nkolo Yesu Kristo yango na nzambe otiki basi nyonso maboko na nkolo oyo bazali basi basali na kati ya église corps de Christ. Merci Saint de gloire pambola lebo nkolo esala misala na bamama nyonso bazali basi basali changement ekota mpe oyo un jour bakozala basi
basali mateyo eseli bango nzambe po ete ntango bazali kokoma changement ezala entre oyo babandaki mpe na bango topambo tokumbiso nzambe na kondima tosengi losambo na nkombo yesu kristo azali likolo mokonzi mpe mbikisi amen nzambe na biso azwa lokumu abongi na nkembo abongi na lokumu abongi na machanjoli partout tozwami topesi mbote basi basali na nzambe nyonso tu tochange totala te kake mwasi ya ministre non ancien dia ke mosali nyonso tu biso nyonso tu tosali liloba nzambe na misala nzambe akokumbisama ciao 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 amen. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Si tu veux le connaître,